Matondo mingi na bino bandeko balandi émission bayindo to telema tata mama benga bandeko bazali banda bakota komba te émission oyo ela musaka bayindo oyo ela kisaka bayindo esika ba uti esika ba komi mais esika bazali kokenda pamba te yango ebelemi na mongo ekoki nde mokolo na mokolo to yambaka bangunza o bazana kati ya religion africaine oyo ezali na kokamba bya mfumu kusukia muzala bana na Angola maina liye neso nyanzelo nde topese bambote esika bango bazali Nena mokolo mwa lelo to kosolola moko ya ba disciple ya mfumu kusuke muzala pana na Angola na kombo ya ngunza mololai pamba te ngunza mololai semaine passée to yambaki bango awa bandeko degré ba peine to soit qui plutôt ba test to soit qui yango to kanaki to kwa susu kana kozonza susu ngunza mololai na mokolo mwa lelo ngunza mololai mbote la biso mbote mingi ndeko mopandisango mbote pena bandeko balandi baso bozuli baku ya kolanda biso na tango oyo na etando eke na bino na nzela ya RTVSA totombe bino yoki malamu ngunza mololai bayindo butuna moi bayindo butuna moi kolia ya pasi nyoso ya pasi pona sango na bango ya lobiko na mokolo mwa lelo nini ya sika bokumbeli biso matondo mingi ndeko tambi ndeko mopandisango biso mosala na biso ezali kolimbolela bandeko bayindo pasi oyo tozali na yango biso bayindo pe solution ezali nini nde mokolo na mokolo tozo leka na bitando eke pona kolimbolela bango balemba biso ti biso pe tokolemba bango te po biso tososoli ete nzela oyo bango bakoki kozwela bososoli ya solosolo pona lobiko ya bayindo ezali oyo yango toza kosepumone pona koyebisa bino makambo oyo toza na yango lelo tolingi tosolola na bino likambo kaka ya pasi ya bayindo yango bandeko balandi mingi balobi pasi ya bayindo euti na ndenge kaye ndenge bolimbisi ndenge Ezau atekaki Ezau atekaki bokonzi pa ya Jacob pasi ya bayindo euti kuna bamisusu balobi te eza ndenge Sham amonaki nzoto ya tata na ye ntango alambaki masanga nde bilakeli mabe ya Sham ezalaki eyake pa na biso bayindo eke soki pe wana te basusu balobi te biso toza mpenza libabe ya libabe tala kutu loposo na biso eza loposo moyindo eza pasi mingi po toleka kozala malamu pamba te libabe na biso naturel me boza bato ya mayele question moko motuna moko ezala na biyano misato nakanisi eza possible te ezotalisa ya solo ete biyano nyonso wana eza ya lokuta yango lelo toye kolimbola pasi ya bayindo pasi ya bayindo ezali entretenu euti epai ya mondele tozo continue koloba yango pasi ya bayindo euti epai ya mondele mondele ntango ngonga ebetaki na 1482 Mesekao Diego Kao ayaki yawa ayaki kokuta biso na paradis terrestre esika wapi bato baza kolia malamu bazobika malamu na posa na bango metangu ya ye akuti mokili wana eko epesaki ye kizunguzungu ne bakendaki kosala makita na poto mpona koluka ndenge nini bakonyokola biso to bakozwa mabele na biso ekoma ya bango moko ya bapreve oyo ezotalisa ete basalaki makasi mpo bakomisa mabele na biso ya bango ezali oyo tozoloba discours ya roi Léopold II. Roi Léopold II ntango akomi awa discours ya roi Léopold II oyo apronosaki liboso ya ba premier missionnaire belge oyo bayaki awa mpona koyebana kofacilite tâche epai ya administratif boyoka eloko roi Léopold II alobaki le but de votre mission dans le discours des prêtres et pasteurs belges dans cette partie du monde en 1883. Le but de votre mission n'est point d'apprendre aux Noirs à connaître Dieu. Ils le connaissent déjà depuis leurs ancêtres. Ils parlent et se soumettent en Zambia Pungu, Vidi Mukulu, Mungu, Akongo, Nzakomba et que sais-je encore. Ils savent que tuer, voler, coucher avec la femme d'autrui,
calomnier, insulter sont de mauvais actes. Ayons le courage de l'avouer. Vous venez non pas pour leur apprendre ce qu'ils savent déjà. Wana devoir de prêtre est passé extrait du discours du roi Léopold II à l'arrivée des premiers missionnaires au Congo. Donc les missionnaires bayaka bazala etina nzambe te mais etina tinda nzambe te tinda minele oyo bakanisa ki mabe ndenge ni bakonyokola mabe biso na mababazwa bomengola biso bakena yango nde bazoko bakoloba boyi. Votre rôle est essentiellement de faciliter les tâches aux administratifs et aux industriels, ba prêtres et pasteurs. Rôle na bango ezali ya ko faciliter tâches, ba faciliter ba administrateur, ba industriel tâches ya basa musala na bango malamu. Administrateur azwa tâche ya ko ya azwa faciliter ya kosala musala na malamu ya mwe kumbi biso na expropriation ya bomengo ya mabele ya bato mayeli biloko nyonso ekomaki ya mindele tozawa tosi totangeli bino mukando mbala na mbala bino bandeko balani du sang sur les lianes Léopold et son Congo bandeko na machine bobendela la biso image déjà kaka na titre ya pamba bozolanda du sang sur les lianes Léopold et son Congo na page d'amo 29 kuna Léopold de Bazolo Baboué, auteur à l'Obiboué. Par ailleurs, à partir de 1906, une masse de documents se référant à l'État indépendant furent détruits sur l'ordre de Léopold II. Je leur donnerai mon Congo, mais ils n'ont pas le droit de savoir ce que j'y ai fait, disait le roi à l'un de ses collaborateurs au moment de l'annexion du pays par la Belgique. Pendant l'été 1908, le chauffage central de la rue de Brederode à Bruxelles brûla 8 jours durant des papiers et les archives de l'État indépendant. Et l'on peut marquer Bisson en passage aux alliés, extrait au bâtiment entre guillemets. Je leur donnerai mon Congo, mais ils n'ont pas le droit de savoir ce que j'y ai fait, disait le roi à l'un de ses collaborateurs au moment de l'annexion du pays par la Belgique. Donc, tant que na 1885, Mokao bakabola ki mabele ya Felika, bakabola ki ya mpa mindele na lisungi ya ba prêtre et pasteur o bayaki ya na mission ya ko faciliter ba administrateur pe ba industriel tâche ya ba osala musala. Bakaboli mabele na biso na 1885 na conférence de Berlin. Kuna Congolais azalaki te, mokonzi moko azalaki te, bazwi Congo Brazzaville, bapesi yango na France, bazwi Cameroun, bapesi yango na France, bazwi Rwanda, bapesi yango na Angleterre, bazwi Congo Kinshasa, bapesi yango na roi Léopold II. Oyo ezalaki na batu na kati, na banzete, na bamai, na mopepe, biso nyonso tozalaki na kati ya poche ya roi Léopold II. Ngunda toka tabino maloba te sika wana ngunda ta bozolo bakizaki na facilitation ya ba pasteur na ba prêtre. Mais lelo ba pasteur bazote ya bolingo ba prêtre bazote ya bolingo. Soki eloko wana esalamaka to boyite esalamaka mais lelo eza susu te lelo neza ba bolingo ya solo ba pasteur bazote ya lelo bazosala nde bazo continuer œuvre ya ba sango ya mindele ba prêtre ya mindele bazo continuer œuvre na bango ya kolalisa baindo pongi. Mais ça fait combien de temps tobimi na TV pona kolimbolela baindo ke christianisme eza bonzambe o ekumbelaki biso pasi awa to umeli na kanisi. Mais ba grand pasteur bazebele awa combien de fois to lancer des pieds par na bango ba yape ba ko démontrer na télévision que christianisme eza bonzambe solo to sala ta platongo toka bola makanisi eza au profit ya bolamu ya bana baindo. Soki eza intérêt égoïste ayebiti naza koboya lokola eza intérêt égoïste ayebiti naza koboya ayebi soka na plateau oyo donc bamaemaso abombaka ekobima na kwasa ekomona na solo ke bonzambe asalelaka eza malonga te bandimi baokima ye. Mais ndeko pasteur ndeko sango yo mutu ana religion étrangère
sepela bandimi babima eza sali na yo liboso nzambe tatake likona se ke okanga bandimi ebele wana na nzela ya libunga oyo ezali pasi pona yo oyate bazo interpeller bino bande ko balande biso ba ino totelema ozona na ngunza mololai bino auditeur bokoki kobenga biso na 081 060 59 52 081 060 59 52 to pe na 089 73 29 974 wana ezali numéro ya batesto to bapele ngunza mololai ntango bozolo bake pasi ya bayindo mais lelo mundele toboyi te bamakambo wana esalama na yango mais te tozosolola mundele akenda na ye biso na France à peu près 8000 km France eza mosika na biso États-Unis kutu koloba te totika na biso mais na kati ya biso na biso monake bayindo esika nyonso bavandi baza batu mais lokola batu te nyonso ya bango ezalaka na désordre sikoyo bino bokokotisa mundele na ndenge nini mundele kuta ozoyoka na baaide à chaque fois oza na badialogue bakoluka ntinda batu bazala na kati wana fo bafacilité médiation po elekana malamu entre pouvoir na opposition ozomona batension mais bino bokunzaka effort wana nyonso bolinga kondima te ndeko mopanzi sango biso toye po tolimolela bayindo bosolo ya solo mindele ti omonaka bango bayaka o toye na kado toye na domboui toye kosunga bino tel eza badon te ezali bamoyen na bango bautilisaka mpona kodevie biso d'abord to retrouve te vraie cause ya mpasi na biso ezali bamoyen bautilisaka mpona kolalisa biso pongi mais tika biso lo mwa ntango moke tokontinue likanisi ya kodemontre mpasi ya bayindo mpo toyebana kopesa bango nzela ya solution tozoloba ke bamindele na 1885 basalaki na table ronde bakabolaki Afrique ekomaki propriété privée ya chaque pays ya Europe soko otali bapays européens eza mpe environ ba 50 otali mpe nde bakaboli Afrique eza mpe environ ba 50 pays ozomona do bakabolaki yango mpona baintérêt na bango moko sikoyo Congo démocratique oyo eza na superficie ya 2 445 soki kilomètre carré donc Congo oyo ezalaki poche ya roi Léopold II kuna nde sika monioko ezalaki makasi alors roi Léopold II ti azwaki mabele oyo pendant des années ye nde azali koniokola biso nini sikoyo ezosalama baprincipe mingi batiaki en place pour que pasi ezala makasi epai na biso basorganiza ti lelo baprincipe wana ezali mibeko batia bakoma yango na charte de l'impérialisme charte de l'impérialisme ezali esalamaki te mpona bolamu na biso bayindo te charte de l'impérialisme esalamaki mpona intérêt ya bamindele bayeba ndenge ya komaintenir biso kati na pasi boyoka eloko bazoloba na charte de l'impérialisme tout pays du tiers monde so tokoki kobana na ebandeli tiena mona ebandeli ozala pasi mpona kolalela ntango mais tozali na titre 1 section 1 article 1 aucun pays du tiers monde ne peut constituer son état souverain yokana likambo place ezali aucun pays du tiers monde ne peut constituer son état souverain article 2 tous les pays du tiers monde sont divisibles et leurs frontières sont déplaçables selon notre volonté. Notre devise, article 3, diviser pour mieux régner, conquérir, exploiter et piller, pour remplir nos banques, pour faire d'elles des puissances du monde. Tout pouvoir dans les pays du tiers-monde émane de nous qui l'exerçons par pression sur leurs dirigeants, qui ne sont que nos marionnettes. Aucun organisme du tiers-monde ne peut s'en attribuer bandeko na ngai balobi awa mboka moko te ya bayindo ekoki kozala mboka ya nsomi ekoki kozala na bonsomi mboka moko te biso awa toza na pasi koleka mpo tozodirige te bozomona balobi awa mboka moko te kozala bonsomi e bafrontiere ya bamboka na biso nyonso ezali déplaçable selon volonté na bango bakoki kokabola biso ndenge balingi bakoki kofongola biso ndenge balingi
bakutuna biso te soi-disant bakolo mabele. Vous comprenez? Seul régime politique, seul un gouvernement établi par nous est légal et démocratique. Tout autre gouvernement non issu de nous est illégal et dictatorial, quelle que soit sa forme. Yoka. Seul gouvernement où il n'y a pas de bango, où bango batie mutu, nezali légal et démocratique. Mais c'est normal. Et ça normal, il y a la démocratie, il y a la démocratie. Bato bazotanga batali ba place soi-disant mundele wana kaka. La démocratie ba yisi biso boyi. Que pouvoir et utaka na peuple là c'est la kayango na tant donc la démocratie ezali pouvoir au peuple entre les mains du peuple makamunusu wana peuple nde azana base. Na kati ya démocratie. Oui, mais pas na biso et pas na biso na mboka na biso ya Felika. Eza bongote. Mais ça bongote suite à ba continue biso. Te, eza suite à ba kondité. Biso to sengeli to sunga ba continue biso. Ba continue biso bazali na bazo souffrir na eloko moko. Ndakisa bakonzi bana mbongo banyoko. Na bisio mokonzi ndakisa mokonzi Kabila akokoza na souffrance koleka ngai. Ah, Ngunza Molala. Nazo bandela ponga mtu nazo loba. Ngunza. Pona nini qui président asa président de la République démocratique du Congo mais koko kisa qui président na ye ezoko kisa mati. Et la volonté na été et la volonté mokonza mboka parce que mboka zo tambola mabe ba tala kanangi ba. La logique eza volonté mokonza mboka te volonté zali na charte de l'impérialisme. Qui non les lois bamindele basala la moka. Ici bino yokanisi bamindele bakenda me bakenda te. Bamindele bakenda me bakenda te toza na ka ya Côte d'Ivoire. Et tumbaye kuna na Côte d'Ivoire. Nani yaki kobena na Gbagbo? Soki mindele bakenda. Il fallait za peuple. Tout le monde que ba français mutu basala la ba ye baba ba longo pona nini ba français ba ye. Po za mboka o bazwa na 1885 na conférence de Berlin. Ozomona biso na Congo awa to signé contrat na Chine. Belgique a boyi contrat wana lobi qui no pour revisiter ba terme ya contrat wana. Donc na le lopé contrat mo et salati. Mboka mukelo la Belgique azotele na Congo mboka munene na zo ba de la Congo. C'est que ba konzi ya Congo bina quelque mboka wana eza mukie na mosun eza mukie na superficie mais baza makasi économiquement baza makasi politiquement baza makasi militairement ndezo sala ke ba diriger biso biso pe toza la possibilité ya kokoma makasi lokola bango. Il suffit de s'organiser. Alors pas si wana nyoso tozomona eza organisé par Mindele. Si quoi mutu moko boye avandi na lera na télévision à lobby il faut merci abandi ko la kisabiso pasi yango mutu moko boye nzamba inspiré ye abanda ko limbolela biso pasi ya bayindo kombo na efu mukusu le Sonyandila chef spirituel de la religion africaine rénovateur représentant légal pe président ya Munza Banso ayela abandi azwi musala ya kolimbolela biso pasi pe kolakisa biso nzela ya solution nyonso oyo démarche oyo nani alekaka na TV yango po atanga extrait discours ya roi Léopold de Awa po balakisa biso avekisa na kati azaki nani alekaka na TV po atangisa biso charte de l'impérialisme pona kotalisa ke pasi na biso simbami na bato azaki nani alakisi biso ba vérité po ezotalisa solo ke pasi na biso simbami na mundele azaki. Alors mutu ya ndengo wana andimi risque à se sacrifier pona kolimbolela bayindo bolamu pasi na bango sike uti pe bolamu na bango sike kokende. Un certain monsieur na Congo ya Daniel Saf te émission penza pa batengo za bokotanga bango kombo te magi otangi kombo continuer kotanga susu na lobi ndeko wana asalaki émission quelque part azuna ye mokumba ya koloba ke toutes les églises dites Kimbangu et les papas Nkusu sont des aventuriers. Aventuriers ozo obe na aventurier biso sikoyo tondimia kamba biso ngai Ngunza délégué chef spirituel andimia kamba ngai nandimia kamba ngai elingi koloba obengi lelo aventurier elingi koloba yo za na ba preuve moko po ezotalisa ke papa Nkusu aza aventurier
okoki pe kozala na raison tant suna ndima kokambama na mutu moko oyo azomérite te yango sikoyo nazoyebisa yo milekela na télévision opesa biso bapreuve oyo ezotalisa ke papa Nkusu aza aventurier soki bapreuve wana ezali oleki na yango ekosunga biso mpe bato ebele oyo balandaka papa Nkusu mais soki eza te na ezala te ndeko na ngai okodemontre yango devant tribunal. Ngunza Molola epamba te soki ndakisa ndeko kolobela bonza par rapport à ndenge bazo population asa na pose ya maponami population azolia bien te ozomona ke fumu kuso yena makambo ya prophétie ya fumu kimbangu ya 4e président tandis que peuple congolais azozela maponami oyo efesa na décembre maintenant nous ozoloba ke président Kabila président prophétie lingo loba ke atikala nano maponami eza te ozomona ke quelque part 6 000 vraiment bamitema ya bato na ndenge moko ya pasi ezatene yango ndeko américain comme ndeko ngai lelo toza na ba accord esignama ebele toza na ba accord esignama na Luaburu toza na accord esignama na Johannesburg toza na accord esignama na Addis Abeba toza na accord esignama na Zambi Lusaka toza na accord esignama na Pretoria toza na ba accord ebele na Congo awa mais accord nini eleki accord on azana mo awa o accord de mozabilo on dit o accord oyo ezali déclaration conjointe des gouvernements congolais et belges. Le Congo accepte ce jour en plein accord et amitié avec la Belgique à l'indépendance et à la souveraineté internationale. Signé le Premier ministre belge, le Premier ministre du Congo, le ministre des Affaires étrangères belge et congolais. Bah signé. Accord oyo, ils ont bafoué 10 jours au jour. Mais si l'été, ils ont bafoué 10 jours au jour pour bah effet, il y a indépendance. Au biso tozwaki na 1960, ils ont été. La Belgique continue. Ils ont continué pour assiéger Mboka oyo. Belgique oza komona. Ba continue biso baza liberté. Bazo kokate kokokisa makanisi na bango po soko meki okosuka kwa Mzee Kabila. Bazola kisayo Thomas Sankara. Bazola kisayo Mutala Lumumba. Bazola kisayo Samora Machel. Bato balukaki bolango peuple. Mais batika soki bazokoka. Mais soki batiki yango na tozana pasi. Si comme condition ka moni population eza derrière ye ezo sunga ye ameka kozala libre bokomona mokonzi akosala te volontaire ndele makoluka kosala volontaire population yango toza ko expliquer tozo limbolela bandeko bayindu bandeko Kongo basosola ke le vrai contrat ezali oyo ezosala ke pasi ezala na Afrique to pe na kompona kana biso ya na Congo eza manque non respect ya accord et indépendance. Mais le monde a voulu ça. Donc vous savez na biso to kende ko sala élection. Oui, il y a un monde ma pona bio ko na ngai élection ezali solution te. Te za solution. Naza olimbola na ngai naza libre. Tu na démocratie. Et ça c'est solution la ndenge ngunza. Ndakisa ndeko ko ke sika boité. To de na mapona mi to ko tse libanda to tse capable. Na lobby soki okoti na mesa ya bokonzi. Okuti charte de l'impérialisme bandiwana. Va continuer sur bazali na kati ya charte de l'impérialisme. Soki akoti bazo ko ebisa ye tu n'es pas libre. Il faut ça la neba injonction la biso. Ozomona, yango za ko empêcher ba konti ba ça la volonté de la population. Siko yebisa ngai lelo soki ba longoli mokonzi aza en place. Bazui oyo azoloba kuna na opposition, batie na place. Akuta ka charte. Ils ont contraindre à la volonté ya mindele. Si vous solution est anime, vous pouvez changer, vous pouvez changer. Tout ça, ndeko na ngai na ebsibino élection eza solution ti. Tout ça na Congo Brazzaville, pays voisin. Lisuba gagnaki président Sassou na élection abataki makasi. Lisuba avani la kiti. Mais ni ne sali que Lisuba alongwa akima kiti ya bokonzi. Ni de salaki parce que azwaki pétrole yaba na Congo oyo kambamaka na France apesi yango na ba américain
omoni pétrole ya France apesi yango na baaméricain France alobi tete biso conférence de Berlin lobaka bote conférence de Berlin lobaka Congo ya Brazzaville eza ya biso France États-Unis abi d'accord ngai teza foti ya bango soko olobi bobo nga respecter zongela bo continuer États-Unis akotela lisuba te akokotela lisuba te parce que so akotela lisuba akobuka mibeko na bango mibeko oyo po bakoma awa bakoma bakoma bandeli nango wana disposition proclamant notre adhésion à la charte de l'impérialisme et à la déclaration universelle des droits de l'impérialisme, soucieux de maintenir les pays du tiers-monde dans la misère, la division, les guerres, la confusion et l'anarchie, affirmant notre détermination politique, économique, sociale et culturelle de nos pays en vue de mieux les exploiter et les piller, nous, impérialistes du monde, inconscients de nos responsabilités devant Dieu. Donc, aide nous sommes venus à Baba et nous sommes venus à ça il y a l'occulté, ça éviter vraie aide. Il y aura la seule vraie aide. Pose au bout de ça makanis. Vraie aide des alliés. Au monde de la molati. Basa la mola coton. Ba kene na exam. Ba ebisa ba ebisa ba ndeko baza na exam. Ndenge nini bazoka coton ekoma elamba. Moni vraie aide. Wana takei elamba wana kotikala tokosala elamba libela libela omonde basalaka telefone kende kozwa bana basali électronique na exta basala telefone kuyi ye akolakisa bana exta alba kende na ye biso moto tikala osala mais lelo bakosa biso na Caritas par exemple bakena este babimisi guerre bana baboti bakufi bana bakufi na nzala bana baleli bakondi bazwi bafoto bazwi ba vidéo ba publier na monde Caritas aye na roba pembe asali bablo na bango lokuta wana apesi madesu epola bino bokomona sango mutu apesi nzoka sango apesi biloko epola sango na babimisa ki guerre mutu moko donc na mutu na ine désert bakosangana bakoloba lisusu na 9h to opposé tel acte na 15h to opposé tel acte na butu basangani basalani rapport na tongo dondengo wana nde basalaka bakosaka biso alors na passion ezali na Congo tozo continuer ko expliquer bino na bandeko balobi o ndeko na tanga ekombo awa mais ndeko ndeko koboya ngana tanga kombo na ye tele ndeko kombo na ye Daniel Safu azwi tamu na ye ya koya na télévision kolobake biso toza ba aventurier Safu okende ko démontrer yango na tribunal que mutu azali boso na aza aventurier asala erreur ya kolanda papa nkusu to akondima oza diriger na papa nkusu okende ko démontrer yango que papa nkusu aza aventurier na tribunal na babiloko wana pamba te bino soko za na problème personnel na président de la République Mokonzi Kabila Kabangi mais il faut s'attaquer na ye ozoloba ke pasi tozomona na Congo eza Kabila Mokonzi Kabila naza na base na yango mais c'est faux. Comme Moïno partout azali azana pati toza na États-Unis actualité zopesa déjà un athlète américain Trump a bengi yelangai trophée na Simba athlète américain bina kwa na moté po ba noir bazonyo kwa ozola na États-Unis mboka ota msibokanisation na mboka démocratie mboka soit disant démocratie Trump a dit vanda na eloko na yo kutu olonga za chance ngai na Simba trophée na yo ye pa bisie vanda yo ne mtu ngako mono ngako yebana soki o Simba trophée na ngai mutu mwini bon yo Safu ozolo baki bayindo bana Congolais na pasi pona Mokonzi Kabila sikoyo noir aza na États-Unis tia zo déclarer que bayindo bana États-Unis bazonyo kwama nani mutazonyo kola bango donc cause principale beleza la nini ba noir otala na Afrique du Sud na basoweto pasi Angola kutu bande ko bakomela ka biso bike to comprendre la musique ba congolais l'histoire obeta ka domination na vraiment ba domination occidentale et outil na formation o ba pesi biso ya mabe
monita motokotaki na se domination na bango. Il faut babungisa biso complètement. Bobeta boluka Sarkozy, discours à Sarkozy na Sénégal, la université à Dakar. Botuna Sarkozy a lobby nini pas batukuna ba Sénégalais. Sarkozy a lobby, nous avons dit à vos parents ce qu'ils doivent penser. Nous avons dit à vos parents ce qu'ils doivent penser. Mais pour orienter binoté, beaucoup m'a kokanisa boyi. Vous comprenez? Si vous kanisa yé mutu azonyo ko la biso ayebisa biso susu toko m'a kokanisa boyi. Nzoka ne balobana ba kuna ne balobana biso. Si ko ezala ki directé au comprendre na boyi. Le système éducatif africain to congolais et outil na occident. Modèle occidental. Ah si vous avez un programme belge. Programme belge. Ils allaient élaborer par rapport à la réalité à Congo. Tu as élaboré par rapport à la réalité belge. Par rapport à la réalité belge. Mais il y a moins de balles à la tête, il y a moins de sa solution. Donc, il y a moins de monde, tant que vous avez vu, il y a un débat qui est soit débat juriste, soit débat économiste. Au moment où il y a une économie, il y a des politiciens, des politologues, ceux qui sont là. Il y a une économie, il y a une au moins que vous avez la dignité, il y a un droit, il y a une science politique, mais cette façon de réfléchir, de penser, mais au moins que vous n'êtes pas modèle. Vous donc, vous n'êtes pas une bisoté, vous n'êtes pas une bamo. Mais les jours où tu as conscience, il y a un programme éducatif par rapport à la réalité de la biso, tu as comme un ça, net biso moko. Donc, comme on a net biso moko, on a dit que les missions sont d'autres éléments. Vous avez un disciple Funkusu. Numéro 1, appelle tout le monde tester les aléoana, bino bande commoditaire, beaucoup à l'obé na biso, fait beaucoup na biso. 081 060 59 52 081 060 59 52 topé na 089 73 29 974. Bayindo basengeli babika départ ya lobiko wana eza na Congo. Bayindo basengeli babika d'ici 2021. Vous avez d'ici 2021 bayindo esengeli babika. Sikoyo na esika biso to kanisaka ndenge ni bayindo bakubika. Biso toza ko se cramponner to kangami na ba distraction ya élection président Kenya président Sala Boité ba données spirituelles eza ko se présenter tel que na 1944 Fumukimbangu a prophétisaki bokonzi ya mboka oyo et lelo toza la 4e président azali en plein mandat spirituel. Donc, un mandat papier, si là. Mandat papier, nous sommes les démarche pédagogique spirituelle pour couper sa tango na tango. Bokanisa na tango président Kabila, religion africaine était l'ennemi. Vous avez bilingo déjà. Na tango président Kabila, religion africaine était l'ennemi. Pour une ligne, tous la carte mutation, mutation et belé à bazoko yango. Et moké à Tozon Lima. Si vous battez Tozon Lima, on est dans la religion africaine, Tozon Limolé la bango, on va dire belé, bandima. Zomona, bandima, bokonzi oyo, ils allaient dans mandat spirituel. Et aussi dans la mopéme, pour la sikoyo, ils allaient. Zomona, pour la sikoyo, ils allaient, bazo c'est les choses qui tombent dans la souka et biso. Baza belé, bazo na biso, wana bazo boya na bango, mais boza boya, soko boya. Selon la Fumukimbangu, il y a des gens qui ont fait qui zoa. Mais ce que c'est là, Jésus. Même Mboka créatif va s'ébiler. Mais nous, aucune tendance, c'est comme ici, Mboka comme état qui mangisme. Tala, Ndekolanga, Mboko, place de Zokini. Jésus, autant de Makombo. Mahomet, Akobima. Bouddha akobima na réalité dans le bi religion africaine oyo na salabino oyo za mongongo ya ngunza. Mongongo ya ngunza ezali na puissance na nguya koleka bombe atomique. Nazo bandela yango. Yesu, Monsieur Yesu akobima. Monsieur Mahomet akobima.
monsieur Bouddha akopima efumuki mbango koloba yindo akos'installer pe akokamba biso ndenge Yesu akambaka kuna ndenge Mahomet akambaka kuna ndenge Bouddha akambaka kuna. Vous nous avons masuka pamba te émission bandeko balandi TV Zangunga ozobenga ba biso ba minute moke eza programme ba fesa biso na chaîne. Ngunza moi le masuka ko pesa numéro na téléphone bandeko balandi biso tozosala musala ya kolimbolela bino. Soki omoni kesali opasi na esika opesa olakisa biso esika osali opasi tokabola makanisi yozwi ntango na oyo ya kofinga ntango ozofinga ozosala malamu to ozosala mabe tika na oyo kofinga po koregrete kaka lobi message oyo kaka nde mutu yo kolanda me mutu yo kobikela tika na oyo kofinga malamu okanga motema osipote opesa ntango na ntango mpona baye bazolanda biso soki obenga biso toza na 081 060 59 52 kasi tolingi toloba boye yo Daniel Saf yo ozali catholique bakatholike na ka oyo toza nango balengelaki depuis du 19 au 23 juin 2017 balengelaki plan B ekota en activité balobaki debout congolais vis-à-vis à Kabila po bana bato babima so na nzela bakutana na makama yo Daniel na limite kokima na papa kusu oyo bengi aventurier azoloba na biso banso bakatholike bayamba mikanda wana baconfession religieuse nyonso bayamba mikanda wana ete tosangana toluka solution na problème na biso sans mondele biso moko tosangana nani oyo azoloba malamu yo mutu ozolinga désordre na mutu azoluka kimia nani oyo azoloba malamu okanisa te ke ntango olekaka mingi na télévision nde olobaka makambo ya malamu okanisa bongo te bato balobaka malamu koleka yo tozali ebele mais okodemontre oka na justice ke biso toza babandi ngunza tobele mpenza na suka ya émission na biso bandeko balandi émission bayini totelema tokosenga mpe na bino bandeko oyo oboyambaka bandeko oyambi mpenza moto na émission azofinga opesi mpe temps ya kofinga tolandaka mpe badeba mwa mingi toyebi te baklasse oyo tosangaki yakoya kofingaka na média tata mama soki esalaki yo mpasi kowela kofinga te mpo moto amayele afingaka nanu te alukaka yeba ngunza apesi nimero na ye oyo ezali 081 060 59 52 081 060 59 52 bobenga ye olie kofinga botunanga mituna akoyanola bino tata mama bademontre biso ke pasi ya bayonde bandi na époque ya président Kabila te président Mobutu atika ngaba botala ngaba condition tina lelo ndenge ezaleli président Mobutu atika babumu baselemba botala bakomine wana kino lelo ezali président Mobutu atika biso na pays ya tiers monde lelo tozabeka parmi bapays wana elingo lobeza na cause basystème oyo mindele basala oyo ngunza nakisi awawa papa na biso mongoliaka alobaki mutuka deja ekufa ata bozwi meilleur chauffeur du monde akobima kaka faux chauffeur donc ata départ ya président Kabila tant que tokotaki basystème oyo te ngunza atalisi awawa tous les présidents napesaka exemple moko ekabula biso papa na biso Etienne Tshisekedi azali opposant ya tous les 4 présidents ya mboka na biso azali opposant ya président Kasavu azali opposant ya président Mobutu azali opposant ya président Kabila papa azali opposant ya président Kabila mwana elingo lo bakomprendaki te ke eza basystème eno bato totakila basystème oyo bangunza na nzela ya mfumukusu baye kotelebela nde kimi ya nzambe ezala na bino contact ya numéro ya émission ezali 082 319 22 25 082 319 22 25 so bobengi biso bokota contact na biso ndeko na bino tambi kokande kimi ya nzambe kozala bokute na poso ezali koya